Émission par rapport ya analyse ndenge liwa ya sœur na biso Marie Misamu. Boyebi ke Congo mobimba elelaki sœur na biso oyo. Balobaki ye vraiment se comporta mpenza très bien koleka bafrère na basœur en Christ nyonso, parce que ye azalaki social, azalaki hypocrite te. Na siki bomonaki matanga ndenge elekaki, baartiste musicien ya mokili baleli, baleli koleka même baartiste chrétien. En tout cas, esalaki nga plaisir à trop, plaisir à trop, malgré baleader ebele bazolela. Balobi corps elongwaki mpenza avant, parce que nasololaki na papa chéri, bilamba catalogue ya mikolo oyo asombaki mpo alata kaka na matanga ya sœur na biso Marie Misambo, mais azwaki occasion te. Baleader mosusu mpe oyo toyokanaka te, moyen natanga bakombo eza te, mais efalaki baya na matanga. En tout cas, Igwe, le roi de la forêt, leader le plus populaire, aleli koleka même Fari, famille mobimba ya sœur Marie Misamu. En tout cas, Wera alelaki makasi. Émission lelo nalobaki nakosala yango vraiment awa na kati ya Saint Dubai, place oyo ambiance eregnaka na kati ya Kitambo, parce que Kitambo na biso ekoma ya mawa, Kitambo ekoma ya malili, Kitambo ekufa nango. Saint Dubai ezongisela biso mwa baplaisir wana, mwa retrouvaille. Saint Dubai, place ozali, en tout cas félicitation na mosala kitoko osala, parce que soki yo te nde lelo biso tokóma bimaka bamatonge, babandal, todéplasaka. Lelo ekoma retrouvaille ya mwana Kitambo tu na avenue na biso Lusambo awa, avokoma ndako ya Fiston Saisai. Oye awa kokuta mpenza ambiance ya kosakana te avec Saint Dubai oyo tobengaka Spiritor. Balobi ye aza moto adirigeaka 12 ange mpenza ya Nzambe. Donc Dubai Spiritor, bambote no mpo ebele place ozolanda biso. Toza na Mosaka, le grand parolier oyo lelo papa Lutumba ndimaka na vie nanga Félix Wazekwa na Congo. Soki osala likambo oyo bandima wana nu te, seke nayebi te. Na baporte parole, Sankara créa école. Blanchard Mosaka kutu ye vraiment tobengaki porte parole, moto ya mayele. Blanchard Mosaka, bonjour. Bonjour Ken Biana, boni? Très bien. Na osenga olongola na souci, parce que namoni oza kaka na souci ya matanga ti lelo. Ate bon, Nzambe alobaki, Jésus alobaki tolela pai baolela, tosepela pai baosepela. Sœur ayaki standard, sœur ayaki bien na bato tu oyo andako meme vie moko, amene vie moko ape mpe na apôtre Paul. Omoni apôtre Paul aza moto ateyi trop na Bible, akomi mpe trop na Bible, asali mwa trop neti Marie Misamu. Namona première fois na banda na botama, namona baleli vérité na bilamba na ye. Donc bilamba oyo yanda kotonga yango, bafille tout, première fois namona bafille to Kinshasa babimi ya kitoko moko, basali nga plaisir. Tous les filles ya Congo balataki kitoko impossible. Maba bango tu bati bilamba oyo Marie Misamu asala, bati suki oyo ye moko asala. Donc balelo na bilamba na ye. Donc wana elakisaka force ya artiste. Et puis atekisi biloko ebele ti vraiment nandimaki ke ndenge nasekaki kola zwa molimo ne evanda pembeni na ye, mpo via Marie Misamu mpe mpe via Jésus. Jésus bafinga ye moyibi, bafinga ye mwana ndumba, bafinga ye aza ndoki, bafinga ye tout, mais Jésus ayaki kaka mwana Nzambe. Marie Misamu baloba tu mpo na ye, mais Nzambe epate bato, azwi ye, abalisi ye vierge. Po basœur en Christ ebele na basœur mpe oyo bafingaka basœur en Christ te, bakoki kobala vierge te. Azwi ye na retraite. Donc na retraite elasi bazozopa, ozolukelela Nzambe lisusu, ozobongisa alignement no na Nzambe. Mais ta sunga na bino oyo tosekaki sœur, parce bakozwa su na hotel, bakozwa su likolo ya basi to likolo ya mibali ya bato, mais bazwi ye na retraite. Donc nyonso to balobaki ndenge babi balobilo mabe, me bakutu nango te. Vraiment, sœur Marie Misamu, mpe ya ton âme, vraiment osali mosala no kitoko. Biloko ya bien, de bonnes choses ne dure jamais. Biloko ya bien ewumelaka te. Omona même na palais so balambi matembele to madesu, mama akotinda otoka, mais soki soso akobanga mpo oza mokonga papa. Donc neti ye azalaki tellement bien trop, Nzambe abangaki awumela. Bato bongaka, bato ya bien baka na mission temps record. Jésus asalaki 3 ans baapôtre, bavele bapapa Lumumba 36 ans pamba tiki mokili, bakimbangu âge ya moke. Donc eloko ya bien ewumelaka te, les bonnes choses ne dure pas. En tout cas, Nzambe aepate Alexis, soki oyo toza kokanisela yango te. Konga namona bagenou ya basœur en Christ ebele na bamama présidente ebele, amone alati complet, veste na jupe nango. Mais Marie, l'unique mwasi na vie, même papa so namona genou na ye, l'unique mwasi na vie onga namoni genou nete nini papa ne yaka Marie Misamu. Ayebela, ayebaki kobatela nzoto. Donc yango epe bandenge soki okoki kobuka eloko te, fokosela yango makambo. Merci, merci beaucoup le Bill Gates congolais, Cardozo Mwamba Wankenakile, le pétrolier. Bolanda biso na Direct TV ya honorable Zakari Bababaswe. Mais na remarqué À part qui porte, à part qui porte parole à JB, à part ndenge babengaka yo, balobi yo oza quand même, oza quand même, ça va, oyo lelo osalaka lelo makambo lelo ya minene minene, mais tokobengo mpe analyser, parce que matanga sœur Marie eleki, c'est comme si yo ozwaki ta ya koétudier kaka nde matanga ezoleka. Bon, te, analyseur, c'est trop dire, mais nazaka moto nasala baconstat, analyse mpe. Soki omoni, soki via moto esuki nde tomeka kocalculer qu'est-ce qu'il a fait, il était qui. Omoni, nalobaka ke na monde entier toza na icône ya bale, tozelaka kufa po tosalela ye monument. Oyo baMessi baa na monument, baCristiano baa na monument, mais icône ya bale na Afrique azalaka na Congo, vieux Ndai. Iko na kati yake presse ya kitambo na makolo esalinga mpasi. Moto atya 9 bi na championnat na CHAN, tokeyo banda 74 ti lelo, ye kaka bakipake te. Omona mpe tafuta kota paye dimabe, tokutaka na Roger Ngandu, kota meme ateka maningo nango bana lelinga mpe o icône azomérite so médaille même d'or, to amérite médaille ya platine. Moto atya 9 bi, bato bakokotyaka yango te. Cameroun abatelaka Roger Mila na bango oyo akokaki na ndai te. 9 bi batiaka te depuis 74, mais ti lelo ata ekeko joue otile ta na stade Martyr, bosalaka te. Mais mokolo akufa, bosala yango, bosalemaka ebele ebele. Donc Kinshasa tobosanaka. Tala lelo toza na Congo, toza na l'unique monument na Congo awa. Eza kaka monument eleki bamonument tout oyo baba na académie ebele bakoki kosala te. Eza monument Fikine oyo totikala omonaka ya papa Lumumba, bachinois, ya papa Mzee, bachinois, ya Kasavubu, bachinois. Monument na soit danger ezekekwa Fikine. Moto asala ngo nani? Papa Lufwa. Papa Lufwa, mokolo abelaki, Chaka Kongo moto aleki nde na TV mpo asengeli mbongo. C'est choquant. Tala bavaleur ya ndenge wana, tozoboya kopesa yango bavaleur ntango baza nano na vie. Mokolo akufa nde bosali médaille. Ngai na déclaraka ntango moto aza vivant. Omoni kende, soki omoni photo na funde bembe eza na moto, elongi ya moto oyebi te, esalaka susi te. Mais soki photo na corbi ezoleka na moto oyebi bien, ebakisaka pasi. Eto namoni moto ayebi mosala bongo, bazonéglige ye, nayokaka pasi, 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 pasi. Donc nde na bakisi Marie Misamu, tozala bavedette ebele na Congo, bana ba 5 chansons, 3 chansons ya succès. Danger. Mais Marie Misamu asoki asala 100 chansons, 98 ya succès. En plus ayembaka nzembo, voix na ye ezalaki neti caméléon, ezobalana na bavoix nyonso ya bato to asala na bango bafeaturing. Bon, au-delà kude oyo osali wana, eza bon, raisonnement moko impeccable. Au-delà de oyo osali, ndenge alakisa yo ndenge Nzambe alakisaka bato, aboyi kopesa Marie Misambo abima pa pasteur moko, pa prophète moko, pa bishop moko, mpo akoma bilobela. Yana bino fini ya roi Jésus. Omoni Jésus, no balobo ndako botama bamaternité mpe ezalaki, mais Jésus atikaki bamaternité tout, akebotama na ndako bameme. Po docteur abotaka Jésus na makilaki oyo Jésus asalaki, maternité ekeki koma cher. Aka nokotisa bato, fo bosala audience, mambo ebele ebele ebele. Namoni pasteur molo na tete, na landi ya bio, na bandala bio. Ngai ve eza soki le 26 mai oyo alingai mikolo oyo bayelanga eloko te, bayelanga kaka offrande ya prophète. Offrande ya prophète ezalaka susu. Bokomi koevate bakombo bino moko ya lokuta lokuta. Po frère ya Christ ya Gabon alaka ne te, frère Christ ya Hollande toyebi ete, frère ya Christ ya Suisse toyebi ete. Donc tosala bamo moko biso moko awa, oyoko bamusicien profane, bamusicien chrétien. Bon, omona bamusicien chrétien soit disant azobeta concert olie nde soki obengisa ata mosusu na koya, tozwi Bralima to Primus, toti na nsima ya kobeta ti Eau Vive, mais Eau Vive ezobimaka na Bralima. Bosiko ngai, soki bosela nga chemise, osenga patano ya bilamba nani yangaka ako. Soki bosonga nga Primus, osengi no koka, mais osamaka na usine moko, osali rien. Okosala concert, okomi kaka nanga Régie des Eaux, osali concert, obeta baconcert ya Régie des Eaux ya mai ya pompe, mais soki obeta noko baconcert ezouta place moko, osali eloko te. Donc omoni moko bato bakokola na makanisi nde nataki pasteur moko alobaki na TV, abi ngai na ndako na nga, na ndako na nga nzembo ya JB kokota te. Na regrette baki na vi nanga bazemba na plateau etel, molimo etindi, molimo ekoteli nga na biso navandi na plateau, nga natune na ndako no nzembo ya JB kokota te. Mais na Bible osimbi wana, okota nango ti na chambre, ti na salon, ti na église. Komba Satan eza na Genèse na Apocalypse, batia bakomba mosusu tutu, Satan, diable, Lucifer, bakomba Satan ya ndenge nyonso na kati ya Bible. Motambolaka nango, opupulaka yango, okotaka nango mpe na église, okotaka mpe na ndako na yo, na Satan, na diable, na Jésus, na Satan, diable, démon oyo bakomi na Bible na yo na JB, wapi ndoki? Bon, bref, ezaka yango babaki na Osée 6. Même naba na yo, soki ozwi porte parole moko, soki ozwi porte parole moko to musicien moko otie na plateau, akoloba te. Biso tolobaka soki kobeta wapi, mais oyo bano soki eza barema ye barévélation. Leka parole na orapele bato, Blanchard Mosaka oyo bobengaka parolier, aza mwana Kitambo. Lelo tosala émission na Saint Dubai place. Retrouvaille ya ambiance ya kitambo ezali oyo eza mpena source d'inspiration ya Blanchard Mosaka eutaka na kitambo. Nayebi te bamayele oyo ezobota, okozala na nganga moko abotisako bamayele te. Omoni nana nganga abotisaka mayele te. Moyibi na croix moko abi Jésus waka mpe Jésus mais ça miracle tolongwa moko abi te nga no tomérite mpasi oyo ye te. Jésus abi yo kaka lelo naokende na paradis parce que accompagne que Saint Esprit de côté moyibi wana mpo moyibi wana aloba bongo neti nazoba eza toujours barema. Omoni bafrère en Christ soit na bango ba soi disant parce que bazotanga Bible mokie, bazocomprendre mission ya Jésus na mokili te. Jésus abi moi j'étais venu, je suis venu ici sur terre mpona babrebis égaré, donc bapato babunga mpona azongisa yango na ligne. Mais bino bato babunga bozoconsidere musique ya biso tobunga, mais boya na biso mpo bozongisa biso na ligne. Bokima biso ndenge tosimbi courant na nzoto, totowana makala, totowana makala moto. Omoni apôtre Paul aleki bafrère ebele kwani apôtre Paul soki aleki te bato ya diamba ayebi na ngala ya diamba asombeli bino mpe diamba nsima nano esano mabe ya diamba. Mais soki ozokende ebale, onodina na ebale, obokende ebale, odina ebale ndenge nini? Donc tolongola tika kozwa kiti ya Nzambe tojugeaka bato. Omoni Jésus yo soki frère auti jeune, akoti jeune, akoma so plus pire, même satan ta so bademo bakufa pembeni te. So Jésus ye moko akota jeune naki Jésus ne akoma ndeni plus pire fois 67. Mais ntango abimaki bakumelaki na satan débat, satan ayelaki ye wana, atentaki ye. Nga mpa nanga kolongola kodongola tentation, mais salaki bazosolola: il est écrit, il est écrit. Balongwa bake bazolasa mpe Jésus tala boye batamboli na Jésus. Satan na Jésus bazotambola, Jésus azolasa Jésus biloko oyo Jésus agumbamela. L'espace nanga nakangi ka l'essentiel, batambolaki. Mais yo frère ozobanga komona bamona na Jibe, ozobanga bamona na Wera, mais Jésus andimi bamona ye ta na satan. Bon, nalongoli Jésus na sisi mokolo moto asala Jésus Nzambe. Nzambe aleki tout, mais Nzambe ayebisi Job, ayebisi satan ntango azotomela likolo abi omoni mosali nanga Job te, basali mpe mwa débat te, osalaka bopo batelaki bokende nyoko lembe kobome te lisusu Nzambe asolola na. Mais sikoyo yo omona pasteur moko bofrère kaka oyo omona tata na bino, mama na bino, okolano mpe kaka na veni na bino, okomi no mpe pasteur na miso na biso, mais ozomona soki osololi na papa chéri neti okeli felo non kele nazoya bongo wana esalaka nga pasi makasi. Tolingana, tozala na amour. Yango moni Marie Misambo, pourquoi nani tolele Bemba boye na Kongo te? Taso mpe tokolela so mpe Bemba boye te parce que ayaki lokola elema canaliser, ayebaki kosangisa bato. Nde nalobaki na yo pourquoi Nzambe apermettaki te abimisa epai ya bapaster nyonso ya kombwa tala bango ebele. Soki notanga bango na sika te nda Mukuna Mutombo, bapaster so bapriaka elengi, basala mosala elengi, nalulaka bango, mais bayeba mpe ndenge ya kozala na bato balangage mpe modéré mpo tozala bango te. Marie Misambo, Nzambe azelaki, azelaki kaka debaba abimisa so bazikondo mokolo abongolaki motema nde abimisi Marie Misamu na kati na ye. Mais ye Marie Misamu wana abimisi atikaki te, abimisi pasteur Moïse Mbi oyo ateyaka lelo elengi na télévision, abimisi Mike Kalambai oyo ayembaka canon, abimisi Sœur Alice. Omoni ke aboyaka te. Yango omoni moto aza oyo aza so mpe proche na biso, nkolo akobatele ye mpe jour akozala kaka neti Marie Misamu. José Nzita, nga José Nzita aza témoignage moko na vie na nga. Oyebi te, nazwaka problème moko ya santé 2 ans passé. Merci frère José Nzita na CBS tokutani émission. Frère, tala santé dérange nga na boye na boye na boye. Oh, yebisa Nzambe malade wana alongola ngo bwa mpe ezanga epai place ezanga sika bikauka eza ya yo te. Telemilango, tout est possible à celui qui croit. Nalongo mpa José Nzita, nakezwa programme pa papa chéri azu nanga même eloko ondire bakutani na José Nzita. Nakangi foi ya papa chéri, foi ya José Nzita na biloko ezongi eloko moko na prière sur yango. Après 7 mois malade wana ekenda ti eza susi. Alors donc komona ke Nzambe pourquoi utiliser José Nzita, utiliser papa chéri même eloko. Mais soki bato ebele bayi kozwa place ya Nzambe kojugeaka bato, tojuge te mpo toyebi lobi te. Bato babebisa mokili oyo na Bible paya azalaki te. Omona ata na Eve banonso wana Nzambe me basopaki. Omona edingo ete asisi kati batie na Bible te, me batie Samson moto Nzambe alesa makasi ne kati na ye masopali pa mwasi likolo ya Gillette ya 50 francs asopa te ka 50 pa mwasi. Omona moto oyo Salomo oyo asengaki Nzambe sagesse d'intelligence, azalaki na 1000 femmes, azalaki na 1000 femmes et puis 700 concubines. Or année na 365 jours po ela na 1700 basi ya yo. Donc nde soki okutani année akokutana après 4 ans baki moto oyo Nzambe apesaka sagesse d'intelligence oyo Nzambe abaki keno moto alati koleka aza te. Salomo ndenge soki bato babebisa paya aza te. Omona moto roi, roi David akoma cantique de cantique. Nzambe aloba no, l'homme selon mon cœur, c'était roi David. Na psaume soki otali, ayita koma psaume na cantique de cantique. Mais roi David akengela mwasi ya soda na kikoso, atali forme ya mwasi ya soda na kikoso, asengi mobali nakufa nga so naluli mwasi nyonso na mobali, me natikeli yo ye. Mais ye aluli ke abomisa na mobali wana, apartage susu, atika na mwasi wana. Nga na soki bato baboma mokili oyo ebele na Bible, payaza te. Donc tomitutaka tolo te. Moto yabi lobi na biso Nzambe, moto yabi chrétienté na biso Nzambe, tomonaka te biso biso nde ozo comprendre. Po yango moni sur stage eza baki avant mon apparition sur terre, j'avais vu aucun juste. Ola soki ata aucun juste abi, pas même un seul. Soki yo mitutaka tolo, so nabi yo minoko oza biloko kolia, nabi mpo na mino nayaki na lete, namelaki ni mai. Soki omituta to oza biloko ndeko abi mpo na yawa, namonaki aucun juste. Asuki wana te bi, pas même un seul. Donc tolingana na biso, tozala bien. Liwa sœur Marie Misamu e na sujet moko ya témoignage eteya biso, tozala bomoko na bamisere oyo bobengaka ya mokili na bobengaka ya Nzambe, tozala eloko moko pamba po fe na biso Wazekwa. Nzambe adote na parole moko, arévélé biso tutaka baleka na Eve. Tokoyinana mpo na nini? Toyinana mpo na nini? Donc tozala biso biso moko. Oleke mokolo na kokufa, ale bolukeli nga baveste, batémoignage ya lokuta te. Ntango naza boye, towana biso batémoignage wana. Yango nasenga bino, tolingana, tozala bomoko. Donc ebemba liwa ya Marie Misamu eteya biso. Leka parole na kati oyo te. Bandeko boolanda biso na témoignage moko, nasololaki na secrétaire ya Marie Misamu. Ye kuta azokamwa ndenge Marie Misamu akufaki samedi, parce que vendredi abengaki deux personnes, abengaki pasteur Moïse Mbiye, abengaki mpe JB Mpiana. Balobi azwaki temps ebele ya kosolola na papa chéri, azopesa papa chéri baconseil, azopesa baconseil ya koluka kobongwama. Mokili oyo eza ntange bapaya. Azoteya ye neti moto ayebaki ke akokende. Donc abenga deux personnes, JB Mpiana na pasteur Moïse Mbiye. Tellement papa chéri mpe aza moto ya bilobela te, moto ya bilobela te. Yango bozomona papa chéri moya apesa témoignage wana eza te. Me ngai asololaki na secrétaire na ye, balobi vendredi asalaki deux appel ya pamba oyo asololaki na papa chéri na pasteur Moïse Mbiye. En tout cas, esalaki nga toujours plaisir ere nayoki témoignage wana. Outaki obeta lisolo ya bamédaille awa na bamonument oyo basalelaka motu soki aza vivant. E mosusu azolingo orappeler biso kaka ndenge balatiaki bandeko bamédaille, parce que tomonaki baartiste mosusu, casier judiciaire na bango eza ya mabe, bakima Paris na masolo ya viol. Mais ozomona baartiste mosusu balati mpe bacouronne bango mpe. Ok, na pays mosusu, na bapays mosusu, ava bacouronne yo, bakotala casier judiciaire na yo. Soki eza ya mabe, bacouronne baartiste, yo moya bacouronne oza te, oza mosusu na baproblème ya viol. Bacouronne moto aza na problème ya viol comment? Bon, eza nango makambo esi eleki, mais tokundola kaka ere balatisaki baartiste bamédaille. Sœur Marie alataki te, mais sœur Marie aye kokufa. Ekolobelo nini par rapport ya baœuvre nyonso oyo sœur Marie asala na ndenge bato baye olele Kinshasa mobimba? Bon, médaille balatisaki baartiste, c'est beau, bien, mais sauf que ministère na biso to bato balatisaki yango, kotuna kaka, kotuna nde yaka mwa bien. Moni Nzambe abime mpe première fois de connaissance neti ngai tija médaille etake congolais. Naloba ngo etake moto ya papa chéri kaka te, mais etake congolais, parce que papa chéri na président Wera baméritaki bronze te, argent te. Papa chéri na président Wera barévolutionner musique, bakabula bamabala na bamiziki, bakabula mwana mobali, moto ajibe, moto mwasi, mobali awe, moto awera na bapolitique, na baarmée, barévolutionner musique. Et puis kalayaki mona musicien faut abeta 35 ans na OK Jazz, taso 40 ans na Frise, nsima sombisa 90. Mais papa chéri na musique ya business, 2 ans okema campagne, 2 ans oke poto, 2 ans soki mapango. Donc baya bato barévolutionner musique, bapesi bato grâce. Fally, Ferre baza na régénération papa chéri na président Wera. Mais ba bato moko oyo Fally bazwa médaille d'or, parce que médaille d'or so na nopesi kongo bacritère ya mike, omonake bato bapesaki yango bakotaki na mozindo te, batunaki te. Omona lokwa mokolo wa Seske Molenga, Seske Molenga ye moto akotisa drum na musique congolaise, moto akotisa drum na musique congolaise oyo bakakole baseke babénéficie na. Mais Suzuki Ase akuta arrangeur, mais moto abetaka drum, Suzuki Ase azwaki, mais moto abetaka drum na musique, akotisi drum na musique congolaise. Kala musique, bagrand Kale baki po bawende oti na griot, bagrand Kale baye nango na nzete bo baogarde ta na nzete. Mais moto akoti drum, Seske Molenga aa na poto, bapesi prix te. Omona, donc so totali Neti vie nanga, vie na bon, natanga mwa kombo, limbisanga terme, natanga mwa de kombo. Vie nanga neti Ngalfa, omoni bazwi médaille. Esalinga plaisir, vie asalaka boulot ne bien. Mais moto aye na Ngalfa na télévision akufi te, mangobo aza si neti exemple simple. Vie nanga Ngalfa abima na TV, na Home Radio, après 5 ans mangobo moto azwi théâtre, akiti yango na se, mangobo azwi te. So bashiki théâtre moko te, vie Ngalfa bapesa mangobo, moto ayeki na ye. Eloko comme si bato mpe Ngadede azwi trophée te. Ngadede kutu nsima mwana, Ngadede mwana ntango so bayebaka te. Omoni, ngai na eza moto oyo na baporte parole ya bamusicien, nayebi histoire ya musique congolaise koleka. So toza 8 million, nayebi yango koleka. Naza ntango so le troisième te. Ngai mama musique koleka bamusicien OK Jazz, nayebi musique koleka musicien Wenge, koleka musicien Bafrisa, koleka musicien baquartier Latin na baleader ebele. Donc napesa neti moto akotisa drumo so nani nakela yo. Bato babikaka Ngalfa, mais na expliquer par exemple ngadi Mangobo oyo aya na Ngalfa. So na expliquer neti vie na ngai Elombe, nakutelaki, nasalaka boulot bien. Elombe en tout cas classe na mamba boulot na ye, azwi mpe médaille na ye. Mais so oteli moto okoya bapapa Sonzo oyo vie Elombe akuta azwi te, au moins lokwa mama lokwa alinga ata so toyebaka te. Nasipike bino lelo, groupe Salongo eza na 40 ans, mama alinga asali 39, ayambi Ebale Mondial, ayambi Masumu de Brende, ayambi bato tomoni wana. Mama alinga azwi médaille te. Groupe Salongo ebanda na deux personnes, mama alinga na mabele. Ozomona, mais ese nasalaka na bango, mais nayebi yango mpo naza makasi na culture générale. Mingi toza na boulot, tolingi kotanga te, tolingi kolia manga, mais tozoboya komona mokoko kolia manga, komona apelenga mokoko kolia manga. Donc fo yeba mpe boulot tozosala eza nini, ewuta wapi. Yango naka fier na misiki oyo, nga naka fier, nabetaka tolo, nga bese kaka te. Émission Marie Misamu esalami yango, bamitutu babendi mokila mpo bana parole oloba tenga. Nazopesa baverset biblique, nakopesa verset mona biso Esaïe 20 verset 1 à 4, chapitre 20 verset, chapitre 20 verset 1 à 4. Na biso eloko moko Nzambe asalelaka, atiaka ngo Eli oyo bapaster so bakosala te. Asalaka ngo Eli ndenge na maudire Israel mpo basaka ye na ngai. Okotambola motakala longo ville ba Israel bamona yo. Eli atosaka ngo, Eli amata likolo wana, prophète oyo leso Nzambe ayebisi paster na so moko, ata Mutombo, ata Mukuna, bapaster so torebela biso bango ntango na motakala banda limete ti victoire to banda seka ti victoire. Akoyebisa Nzambe ke wana ya monoko te ya Satan te, na ondimi yango te. Kolo yo olobaka boye te, awanga na ndenge bien babi bien. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. C'est que maloba alobaka na bato wana, alobaka alobaka mpango kaka, mais bato bazoboya boya yango. Paster ayebisa, paster paster ayebisa Nzambe: ngai natambola motakala, ngai nani, ngai nani nde bayebeli nga na bainternet te. Na préféré diaka asala yango bona encadré na obenga. Na bapublic ebele na nango. Diaka asala yango bona obenga police. Mais ce que Esaïe 20 1 à 4, otuna bapaster bino bate yango te, mais ngai nayebi yango. Donc naka fier, nayebi ebele. Donc yango nasala, nakaka misambo, nasalaka théâtre, nabola bale, naza électricien, natongaka, nayebi misala ebele mpo naza na esprit ya culture. Mingi balingi koyeba te, balingi kosala culture te, balingi kocultive te. Médaille, bato bakozwa médaille ebele bazalaki, bazwi te po théâtre banda ndenge na Congo. Théâtre bandi na Mundele Ndombe, yaya pi yaya biologique ya Kokodioko. Histoire ya théâtre yango wana ebandi na Mundele Ndombe. Moto abandi théâtre ayaki théâtre classique, alobaka na français, ala français. Après ye moto aye na deuxième, moto aye na théâtre, ayosala théâtre avant théâtre de chez nous oyo tomona ayeti yango nde fin. Après deuxième moto ezalaki nani? Ezalaki vie na so Maboke Ngalema na molangi ya pembe mpo bamama Ewaso bayali. Mama Ewaso aza na vie, azwi médaille te. Abandi avant groupe Salongo. Bango bandi na Maboke yango na babengaka théâtre de chez nous lingala Maboke kongo. Motu Maboke Ngalema azalaki autokufa mpe biso balikwanga nzala, likwanga nzala, biso basiatula. Komba Maboke eza komba motu? Eza kombwa mutu. Bato bayebi na bango te mpo basecultivaka te. Nationalonga musique oyo tobetaka wana loyenge, bato bayei na mandule te. Maboke théâtre totona lingala Maboke mpo mutu azalaki komoni Maboke Ngalema asala na mama na vie likwaya na vie molangi ya pembe na likwanga nzala, likwanga nzala. Biso basiatula, biso ba Sans Souci mpo ba Sans Souci. DJ Chris yaka, DJ Chris afanda ndenge ya pembeni kote oyo, parce que lelo tosala émission chez Dubai, place mpena mabele mpena ya Blanchard Mosaka, place asespiraka yango oyo. Omoni provenance ya bavoix, besobe basiatula, mokonzi nango vive Sans Souci te, mokonzi nango likwanga nzala, mokonzi nango likwanga nzala. Donc ye moto abanda voix wana, bango to bazwazwazwa wana zobule na bavima ngwaku, bango tu baprovenance ya vie likwanga nzala. Donc ngai nalanda makambo wana tu, nayebi yango mpo nalingaka mama musique, nalingaka culture. Donc médaille fale batuna bato mosusu bakopesa médaille, baza neti vie na so vie dili. Aza na empire, mais ane moko na empire na vie Papi Tex. Makambo tu ndenge moko, mais Papi Tex azwi médaille te ndenge. Mpo na moni yango ke Jazz Papa Lutumba azwi, ve Joski azwi. Papi Tex azwi médaille te ndenge. Donc babilo mosusu fallait kotuna tuna Papa Chéri na président oyo baméritaki médaille d'or mpo bango bapesi goût na musique. Neti okala musique yaki oti 35 ans, ozwi 190 to mpe wewa. Mais bango bayela musique 2 ans, okomi na ma campagne, 2 ans obongi droit Fally Ipupa. Faire ayembaka mpe bien danger, la félicitation na mérité mpe médaille. Même le roi Fally Ipupa. Musique na biso esuki nango na Grammy. Donc musique via musique na monde esuki na Grammy. Namoni Fally Ipupa na Grammy na Lionel Richie na Beyoncé. Pas musique esuki. Namoni Fally Ipupa R. Kelly. Oyo akomaka na oyo aza parolier États-Unis, akomaka na album ya Michael Jackson. Bazosala bamonte na Fally, bazoyoka na nzembo na Fally. Fally azwi médaille moko te ndenge nini? Yo si po oza mwana moke, non, elobi te mpo oza sentinelle na compagnie wana, ngai na ingénieur, yo sentinelle ozwa mbongo ebele kolekanga mpo okengelaka te. Batalaka service rendu. Donc na service ezo rendre na mosala, oza comprendre. Le fallait Fally mpe azwa médaille parce que akomisi musique na biso pai tokomisa yango te. Est ce que le grand parolier, ndenge osala Eza kaka kotuna. Ndenge osala mosala ki porte parole, naomona neti bavision ekomi ochange parce que okomi okotisa biso trop Bible. Est ce que motema no ezokende vers kobongwama te boye? Oh, omoni bino soki ozobana nga, me nga azali ya mwana Nzambe. Yango omoni bafrère mingi, bafrère ya Christ na basœur ya Christ mingi basalaka mwa berero, mwa batombela ngungi, bakeyemba. So bayetembela ata bombole aboyi. Oh, oyo Nzambe abi toza bapetit dieu, biso toza bapetit dieu, me toleki ngungi na valeur. Ozo comprendre te? Mutu aleki ngungi na valeur, aza petit dieu devant Nzambe. Tombela ngungi, ngungi oyo akoswa mutu, yoki eyembela, me bayembela sikoyo ada bombole oboyi. Bible eza na multiversion. Tokoyembelaka eloko moko, tokomaka monotonie, monotonie, monotonie. Lelo so tolia, tosalikemba kolia yo na madesu wana, madesu tolia ndeni, fo yo na madesu wana na fufu. Alors donc faut totala mpe baversion ebele ebele toyembelaka. Eza kaka te fo yemba kaka toyembeli Nzambe, Nzambe nde chanson chrétien. Non, nayebi non, non. Soki bato soki moto asala eloko na bien, fo bondime, bosepeli mpe na ye, fo pesa encouragement. Normalement bato bakoma na Bible, tufa toyembela mpe bango, baPaul, baJacques, baJean baki batémoignage ya bien. Namoni frère moko na bima Marie Misamu alobi yo bafoto oyo totongi, bokanga bafoto te, bosala mpe bamendai te, bosala mpe maputa te, mpo oyo osala yango azongisa mbongo na famille ya Marie Misamu. Sikoyo tolingi Azoya kokataka te. Abi oyo osala maputa, oyo osala chelete, mbongo wana tozonga na famille ya Marie Misamu. Po bapasteur na bafrère bazobonga na mbongo ya Jésus. Nani azwaka mbongo ya mbongo na ye, atindi dîme na famille ya Jésus? Famille ya Jésus ezali atiki balekile, baJacques, baJean, babota bota bota. Pasteur nini mpo escalier mo eza nango te, soko mati oketika mbongo na lola, mbongo eliamaka nango awa. Onani atikaka mpe mbongo na famille ya Jésus? Asa te ndenge na bongo na motema te, mais Nzambe asi abongolanga nde nazali. Bango nazo baloba ya barema oyo bapasteur ebele baloba te. Omoni nini wazeko asalaki débat na privé na nga. Nga nde nasengaka na Max, omi Max, son frère na bino Max asala émission mo mabaloba mpona bamusicien, bamusicien na biso. Nakosengeli mosusu, nakosengeli moko mosusu débat ya propre po te édifier bana Nzambe, bato to po biso okimaka débat. Mais Satan na Jésus basala débat, il est écrit, il est écrit, ozobule. Mais tosala mpe mosusu débat na Max, ambe kolakisa ngai place mpo bapekisi musique na biso na kati ya Bible. Ozobule. Donc eza excès de zèle, péché eza kaka te. Soki okoti musique ya JB, omeli bien na Dubai, nde osali péché? Pasteur mpa kolia tondi, asali excès de table, asali péché. Kolia mpe kotondo, excès de eloko nyonso ekomi péché, excès de eloko nyonso ekomi péché. Toboyaka diamba, toboyaka lotoko, mais tuna tuna bato anesthésie mpo bopere basala yango na nini? Diambaka na lotoko wana. Merci, merci. Opéra bango te. Danger. Merci le Bill Gates congolais Cardozo Mwamba Wakena patron. Anesthésie eza drogue, anesthésie eza drogue, tuna docteur babete. Merci le Bill Gates congolais Cardozo Mwamba Wakena, patron de patron, PDG de PDG. Merci qu'il est le pétrolier. Venanga Edo Mbengi na pavillon 5, venanga Edo Mbengi. Ya fait des locaux industriels. Ozolanda biso, merci à qu'il est le pétrolier. Qu'il est le pétrolier yo yebi. Alors le grand parolier, donc tomoni c'est comme si bino ba musicien mokili boyaki pe kodiembela na matanga ya sœur Marie Misamu, parce que degré namoni ba président mosusu baleli, nazwi exemple neti président Wera, parce que ve nanga Wera alingaka moto alobeleka ya vérité. Kolela eza nango péché te, kolela ya flatterie te, mais degré Wera alelaki, donc na vérifie na fari na famille ya Marie Misamu, sœur nanga Marie Misamu atikaki biso, namoni moto azalaki na mawa oyo Wera manifestaki te. Yango na tuna bino bamusicien, boyaki mpe bodembela na mwa lupemba wana obi ezalaki komi? Bana biso déjà, biso bamusicien mokili eza lokola bato bafingaka bamusicien profane. Omoni moto abaka musique profane. Asali nano péché avant aloba ngo na compte nini? Profane na eloko elobi, donc oza na connaissance ate eloko moko te, eloko wana. Naza profane na kiti, donc nayebi te mati, nayebi te kuti na kiti te. Or biso toza profane na mama Nzambe, je ne crois pas, je ne crois pas. Bible elobaki ni tout ce qui respire loue l'Éternel. Or nga nazo respire, na condamné mpe nakumisa Kolo dini na manière na ndenge na nga. Oza bule bato bato oyo moko ebele l'église, mais Jésus ati bango bino te. Mama wana ti moko wana, mama ati ebele na moko aleki bino, po ati nyonso azalaki na yango. Alors donc totutelaka yango mpena tolo te. Bapapa chéri, baprésident oyo bango babana Nzambe, biso tu toza bana Nzambe, toza bana Nzambe. Nzambe mpe alingaka biso, exauçaka biso. Biso omona toza na Espagne, combien de pasteur bazozwa mpe mbongo ya bacampagne pa papa chéri? Mais lokola ye soki apesi na gauche, na droite, alingaka yeba te, aboya na ye. Menga namona sere moko akebisa mbongo pa mama Marie Misamu, ati TV mona opesi na gauche, droite emoni. Mais papa chéri apesa mbongo. Naloba eloko moko, eloko moko wana nga nayebi témoignage, parce que tosala émission na Kitambo, balobi Saint Dubai nde ezongisi ambiance. DJ oyo azopanike lelo, ba DJ to ya Kinshasa, tokopesa mpe parole. DJ Chris azawa, frère na biso, frère na biso Pichu Mwanza oyo ayemba Deuxième Regard, ayebisanga, alobi papa chéri abenga ye, explika ye, alobi ngai azalaka fanatique na yo, mais aoblige ye aleka na TV, aloba ngai à partir ya lelo producteur na nga c'est JB Mpiana. Papa chéri alobaka alinga azwa miziki ya frère Pichu Mwanza, ye moko abanda produire yango, baproduction nyonso, baconcert, baalbum na ye, tout ye moko azwa yango, parce que aza fanatique na ye. Mais frère na biso Pichu Mwanza aboyaka mpo aoya abebisa mwa crédibilité na ye. Nayebi te, par rapport à cela, oyebi message wana kabi? On dirait ezalaka na ebembe ya misi na so tati oyo batutaka na moto mpo baconsidere mamonike ebembe ya tati. Biso biso toza na dei, toza na problème mwa dei, tobengi problème moko boye, esengi musique eya mingi. Tobengisaka Pichu Mwanza parce que bon chanteur, ana raisonnement moko impossible. Nzambe ayeda ye, namonika nesi ya mangisambo, donc ayebi koutiliser babiloko ebele Nzambe atia na kati ya Bible d'une manière ou d'une autre mpo oyembela yango, opesa yango kilo nango, ocomprendre. Namonaka kutoka na Roger na motu moko ebisaka biso, tobenga, ondire biso tobengaka. Mpo bosimbiseka touche. Kosimbisa touche, Nzambe asalaka quand il veut, à qui il veut. Tokosanaka te, Nzambe asalaka na moto alingi. Jésus anda koleka na balabala na bafrère, amoni Zache oyo akanga bato bapaka, ozwa bamboka bapaka bato na nko likolo ya nzete, aseke Zache. Jésus akata na soso, aza kokenda bi o Zache kita lelo na oyelia seyo, nde ovanda seyo. Bato baganga koma Zache, ozomona akenda dama mpe seye lobi. Zache azongisa, azongisa babiloko ya bato. Soki Jésus amonaki Zache bongo, papa so papa chéri asepeli, atutami ke album ya ndeko nanga Pitu Mwanda, nga nasalela yango production, po Pitu Mwanda amataka voiture, moto asala voiture ayebi fwane te. Pitu Mwanda aliaka mpe ngombe, aloni abokolaki ngombe wana, ayebi fwane te. Kotikaka ojijaka bato. Asalelaka mpe telefone. Asalaka mpe telefone. Donc totikaka kojijaka bato. Soki moto asepeli lisolo, nazoba ndongo nayeba, nayoka pango. Donc soki ezalaki mpe ya solo bongo, soki ezalaki mpe ya solo bongo, il fallait andima Nzambe aproduire ye, JB aproduire ye. Ntanso Nzambe tanga lese par canal ya JB Piana. Donc ye moko soki aboyaki yango, eza ye. Mais nga nalinga kozwa mingi, nalinga bato bazwa kiti ya bonzambe mingi te mpo bajuge bato, po preuve andeke Jésus mokolakisa bayelaka mwasi ya ndumba, bayelaki epai balapidaka bango. Donc vedi lokwa nakangi grese mabanga ebele, olekisaka bato bayeli mwasi wana, abisaka bango kaka suka na bango, akende bobambe libanga suka na bango te. Abi na baporte na bi oyo asali lisumu, asali lisumu te, asalaka lisumu te, abambe libanga na baporte na bato bayaki na momi wana. Moto azwa courage akozwa libanga. Donc Jésus mpo mama mabanga asengi mabanga eyebeli, moto azwaka courage azwa libanga abamba te. Quelque part surtout wana bapéché chéri moto osalaka, alors totikaka na susu moto Nzambe asali te na kanal ne apesi eloko, ndima bolelo. Tomona bapasteur senga te azwi interprète moko, babengisa wana hotel de ville, bazwa mbongo te, na parlement ezwa mbongo, batika interprète. Donc bakendaka bango moko, donc po mbongo seka mbongo ya kilo te. Donc soki eyaki nango bongo, fallait ayemba na ye. Mais na préféré si tobeti mpe ya malisa mosusu, abeti tolela pa. Tokota.